Naero expliqué bino. Na lobaki de Manuela kito kwa za fi ya defi. Mami ngeni. Asale en direct na tongo. Poto yo kana ki samedi. Na comprendre pété. Mami ngeni lege to kuta na samedi. Asale nga surprise. Naza déjà na Rotterdam. Naza na Rotterdam. Yo Manuela oza wapi. Na mona ki directe. Ba oya nga. Ba soda na nga makasi. Ba bengi mami. Mami, maminge nazo sa la video. Azo sa la video alobi ke azo longwa, azo ya Rotterdam. Nazae ki na pongi. Nabi zelanga mona kota na beti be na faux compte nanga. Na kuti maminge nazo sa la en direct. Naza na Rotterdam. Na Rotterdam me awane ko loba précisément te place nini yaza. Naza na Rotterdam. Soko za mwasi ya ko lukanga. Ngabi ah na uti na pongi, c'est bon comme boye di Manuela kitoko na bino fi ya défi, moi si ya tembe, ria ya ya. Tant na zo tia biloko abana ou ni Britannie veut dire que na za sur nanga. Na moni pe maminge na bi abo, na lamuki, na brosse. Na za nanga na coiffe abana mi bali po mikolo ba salon de coiffure tout ba kangi. Donc moi na kata pe coiffe nanga bien zati donc souki nanga za désordre na se. Ah, muninga moi sa bengi alobi za di na Rotterdam. Na lamuki, na bandi kolata, na lati vite fait, na cheka mbati, na cheka ilamba la mande na zayi na ngolobi na ndirek. Na bengi master na nga zara na kar, ma copine, na minute oye maminge na zana, azana na gare centrale. Yaka noki na kar, po mikolo na makonabi, yaka noki na kar, yako zwanga. Na okota ndirek na tu na maminge ni azawa pipo, lelonde lelo, lelonde lelo toko bina, lelonde lelo toko bumana. Ma copine nga bisinga ah master na uti pe ko lamuka na pongi na lata nga na copine nga to amwa 15 minutes abi 15 minutes na zapa nao nga bi c'est bon master nga na zo zela yo na bandi pe ko sala ban direct nga ba soda nga mute za itongo boye bi kute lo morote e za ki tongo na sali direct na lobi maminge na komi ko tuna maminge ni oza wapi ngai na ya place yo zali po place mami ando sala en direct e za balabala centre ville na ebite bino soki za na wapi. Et ça qui na New Binneville, ça centre ville na biso donc balabala ba magasin belé ba voiture ba tram ba métro nyo se za wana balabala les embouteillages et ça talent cela mulai donc na yebite so kaza na ibandeli to aza na suka na yebite bon masa na ngaye tangwaye na yebise to kita na kiti na koti na kara camarade nanga poto le ka place on po na yeba été aké pas modé po lo ba ko to msu na vidéo lo bike na zo ke na nda pa modé na zo fungola so pa na na vandi. So na ke pa mode boy na komi musika boy. So na ke boy na komi musika. Na ou ye bate. Bon, to ebi si ma salanga pe si ideologie alobi. To kende kaka kotambola na balabala wana o ya la kisi. To beta tour na balabala wana. Nde to koti na voiture. To bandi ko luka plasi ma minge ni azali. Tan ou to yo ko koma na quartier wana plasi ya salaki en direct. To kouti ma minge ni tan ma bando sa la voiture na direct. Na nga na katia voiture na ebi si bino. Ma minge na telemina ba voiture a police. Azo solo la na police. To leki bango ba mona ebisote to leki to zeli ba police ba kembe tang ba police ba kei balabala wana po o parquet po to zali na kataka po na ko parquet likambo biso to kiti nande ko nanga mo ba to zali ba tumi bale po to mona biso to zo bango de na musika biso to komi ko ya masala nga ke ko luka ko parquet ngana nande ko nanga mo ba li to zo ya boye po nga na mima ki telephone te po na ebi ke mami on simba telephone. Na tiki ba telephone po ba telephone na biso ba tarando ya ma telephone na makambu. Muta ko yiko yibo na bitumba. Na tika ki penza telephone na ngai. Na tika ki telephone na nga na ka. Po tozo kende bitumba. Mami onza la distre ya ocha kamera. Tiko benga. Nde salike na tiki peri ki nange tika la na voiture. E bembe la yo. Na tiki voya peri ki nanga na voiture. Na tiki ba telephone na nga na tiki ya mo na kacha ka. Tant to kiti po mami mutaza la ba video ma tant to kiti te muto fona fingi sora benga tu rosu na fingi pona mone ko muzoba tanga to kiti to ya siko to ya deux personnes po ya zakina mode ngapi na sala mwana mbali po wa nisusu baki na bangona ko parquet to kiti to zo ya direction mami a telemina mindele mo boina ba garçon mo ba tu mwindo a telemi tant biso to zo ya bozele loko eleki na cha ba ujo poso tozo lo baboe to yoka na biente mami abanambangu zela na cha omoni mutu abeta ka mutu nga na mosa pembe na bineli bino na soutien
na la tie lamba na ngai na bimi libumu pamba po mwa sa pembe soki ba niki ye makofi ndenge ye mami ozolo bake mode abeti manuela na mwa sa pembe mwa sa pemba bomba ka cicatricité donc soki ba vimbi sio nde na ba lobina na bina ipo bomo na nzoto na nga mutu o ba beti ye serie na mwana mobali akotika la na ba ble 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 na nzoto minga ye kangami to elonge baby to elonge baby. Siko ngayo mami azolo ba mobali na betinga, mami yo betinga, nga Manuela. Muta munokolo kwa ngayo betinga, zena la chelo na nuboyo kabien, nga na yona na bengi mbile. Po yo mtu osali, o filme. Boyo ka oyo nga na mamingeni, boyo ka mamingeni, eh? Boyo ka bien. So bo yo kitina bandela. Boye ba nana zana, nana bengi mbile. Leticia, zonga, zonga, mwadiya kotima hake, mwadiya telema, telema polisa okoma. Moi, tellement, police, oh, tellement, mec, Oyo ki bien. Mami azolo baleti kima tika ko kima, mode ko kima yete. Siko to ye bata che confusion. Nana kima ki nani? Ponga so ina ko sal opération. Moni mbila. So botali na video na bandi mbangu, to bandi mbangu nande ko mobali parce que mbila za na sima na biso azolanda biso. Mami tanga obela. Ko kima te, mbila azolanda na voiture po. Po biso to parka ki na mupanzi place mbila telemisa ki biso voiture za ina ngode ya wana ba parka ki na mupanzi to kimela ki place voiture na biso eza mami azolanda na mbila azolanda pa même donc pa même une minute mbila voiture mbila kateli biso liboso wi ba ki ma mbila potan boyo ka bitumba na boyo keza ke mami azoloba mami yo ya ka bitumba mami azoloba ko ngo betanga betanga kasi ko betanga te ngo betanga azoloba bongo sikopo na mi. Yo mutu, ozana mbila, ui ba kima mbila, nga la bitumba nyosu na kima mbila. Leticia, zonga, zonga, mwadiya kwa kima yake, mwadiya telema, telema polisa okoma, mwadiya telema, telema, telema polisa oya, telema bete, meka, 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 meka kwa bete nga. Meka kwa bete nga. Yo, yo, yo. Bozoka mami meka ko betanga mema ko betanga mode ko kima Leticia te mode ko kima Leticia te siko pona mutu oyo bino bo bande ko landanga na kimi na suka pona kimi mbila mode ba betie po na ebisu pa même 5 minutes eh mbila na ndenge mbila kitaki visa bozela bozela na ya telephone. Allô? Allô? Pona mutu oya beti mutu. Mutu opena beti mutu. Bo, e ba benga bozela. Allô? Oui, nana na direct yango bando benga mwana ya mbeza te. Eh nana direct. Na osala ngona Manuela kitoko page nanga Manuela kitoko ifungwami. Na otala eh landanga nde kuna naza kuna. Sikoyo? Na biya, pona mutu, siko yo lo bike Leticia to beti yo, Leticia ko kima te, mode ko kima ete. Betanga kasi, donc veji soko landi na ba audio, betanga kasi, to zara ki fara fara. Mode siko maminge ni yo falo bunda nanga, men maminge na zo kima bitumba ya kimi boye, azo tika mode ya ko bunda ba beti mode li kofi. Soki mami oza mwa se teme, tchate loko moko boye, yo mto zayi na kamero bando filme. Parti ba obeta mode, mami telefone kwe ina mabele. Me mami ya koki ko bundate. Alinga osa, tan mouta nga azo beta mode, mami nge nisiko yo, eko mitu mabaya nibali. Nga na zo zwa sapat na beti mode na mutu, soko tali mode awa, azana ble mokwa, na niyatiye na mutu. Mami nge na oko upusa na te plas bana mibali bazo bunda.
Mami pousana azo pousana te tanga nga pousana benzie na na benzie sikotale lamba mami eh eza ya kokata na botale lamba na benzie na kwesie likolo ya ya ndeko azo beta mode aza na sende kunanga likolo na benzi mami ne lamba akoi na kati na bango parce que nga na za ka beta mode mami azo linga ko filmer te place bazo beta mode place oyo kike azo ganga mami azo ganga moninga manula na mwa sa tembe yom to bengi la police yom denge nini mode to olande mode ko ki mate police azoya yom to zayena telephone ou benga police ozo benga police mobali no makile za na munoko abwa ki so itala so ya zeye bele na makila na munoko donc omo na kebiso to kenda ki to tiki tras mode makile bimi wapi o yo beti manuela po manela elambana nga tang na sisi na mbila elambana kota ki en direct na kata kar triko nanga ebenda na te nzoto nanga nazala ki bien elongi zala ki bien mutu babeta rabatika ke na trace yo siko obeti te o melana o pema na mode bo kima eh mode ko kima yete mode ko kima yete mamingeni soki soki olingi susu oya nga isi na yeli o chez mode na yeli o na lakiso ke na ze lombe ya mwasi na ke ko luka o ti place yo bengi sakinga marke o bengi police oyebisi de la police obenga ki police bien avant o expliquer police que to yaki déjà wana o ezalo kwa deuxième tour na uti ko kendelo na place to uti donc yango police atuni yo komi kuna ndengeni na ebisi police tuna mamingeni ponga na yeba place yaza asali video ayebisi nga ki uti mboka ne 45 minutes na Rotterdam a komi de awa nga pe na sale fort na ko rejoindre ye yango na rejoindre ye police atiki biso po la pesi explication o sale en direct ozo invite ngana ya kuna to bunda o invite ngana to yo bunda kuna yango moni police akangi mutu ta kangi ngate na expliquer ke ye muta bengi singa ne police atiki nga mamingeni e ku felite o moni ngana za ka mwasi ya tembe fi ya defi na ke na luki mobali noti na pale na ye na ke na luki yo mamingeni ti place oza o ye binda kuna nga soki o reglaka o moni ba kontaran to finga ni trop na internet mama bana bizengi ba mama ba gege to fingani trona yo soki oza mwasi o reglaka o yebinda kunanga bo sala ka baja o yela batuna ndako yela nga chenwa yaka chenga na nsima yo maminge na mode bo ya chenga na ozela bino yaka chenga ponga sina longoli ba defi na zwika o ye brisque kutu na Rotterdam na sale fort na komiti place yo zalaka place yo za na region dreyo e komisi ko tourna yo mamingeni yako sonye mwani niko kosa kwa otoko yashe yon grrrr mwininga mwasi soko depozele nga kalo boko yon likola porti na nga nazo zela yon pwe silite weza mwa vangu to saliba entrenima toye to salimo entrenima vit fe nga nako benga mbila te bakando to finga nga na benga mbila na benga mbila te nga na benge lako mbila te omwona pena bitumba aya nga na yoshe nga pweza nga karti ya ba etranje mbila okoye atende nga koye na centre ville kuna yaka ko luka nga turosko etika li kelembe etika li pana yo nyongo etika li pana yo paske nga manula kitoko na longoli defi mninga mwasa cha nga li sapina li sokote na lakiso ke na ze lombe mobali no mode ya pede boya kosone na sape na awa boya kosone yako sone nga ngrrr maminge ni nga na o video te o chaka munoko ifo o ya ponge si na ye na olongola suma kolote po o porte plainte ke na ye la ki yo problem ezate nga nango ke na mbila te a porte plainte yaka sala devoir ponga na o devoir eza ya makofi mokili fwe mona po eza babilo ka mike o filme so ba beta mode olongoli kamera ifalo chande mode aza ye na se po yo mto simbe kamera o simbi kamera Laetitia Kimi, Akimi et Telema. Telema, Akimi, Naki et Asuki, Osuki, Osui. Oui, Naki m'a rappelé Mbila, Naki m'a rambila, Naki m'a rambila, problème na police, c'est Naki m'a rambila. Naki m'a rappelé la vidéo Nambila, mais mode koto va bêter ma cofi. Ma fille de place va bêter mon dé. Mode koto m'a rappelé. Mode telema, telema police en coma. Mode telema, telema, telema police en ya. Telema, meka, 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 meka va bêter ma. Non, après si mon dé. Non. Ya. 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 Ya.
Modeko kima Laetitia te donc o yangoyo eh eloba mingi bino to bengi police modeko kima te police azoya to bengi de a police police azoya donc il rend que na bongo te tant to finga na internet police te mutatini so to finga na internet tant o luka makambo comme que jour le jour j to kata makambo yo bengi police donc oza makasi te no yo zoloba mais e ku felite za vangu samedi to kana pe programme samedi boya lisus to pesa ni sou rendez-vous to pesa na rendez-vous si pena moko kota sama belé na rando batu bakati o moni nga na déterminé muto akokota na sama belé na rando oyo nga na koyama mingeni soko pesi sou ya mibale o lingi ga centralité to pesa na pena place exact yo yebi ke police akoya te terrain vide to pesa na terrain vide rando obino boluka makambo kota rabi kote la yo mamingeni yo kanisa ke so yo bata mina sima ya mwana na iletre atinzio ke luka mwana nanga ale bosangani nga na obanga moni yo yo za awa nanga mami bandela lisusu bandela avant goût bat ba déclarer avant goût po manela kitoko fia défi bandana bandana za fia défi fia tembe na banga te nga na yaka défi tout mouta pesa nga na longula ngo tellement il y a qui Rotterdam na komi un kuka au moni manela kitoko loko makasi na ye siko manela pa sengi yo yaka Rotterdam pananga yaka pananga yaka pananga boya shenga na mode boya po bonye boya programme za yake boye langa na batu boye langa boya muto akokufa na rando o boya na za déterminer mes mami muto akufa ngweza langa te Mutaku fezanga te boya penza na ozela bino yaka mami bandela répété ça là sous vidéo na bututa bosa vidéo na mami na modé kolobeza la mukie ba rendez-vous za le belé nga na za dia disponible pour na bino na disponible pour na bino to soa na mukie vidéo on ba vidéo ya rando au moins na bando finga te ba vidéo za la mukie rando belé pesa rendez-vous nga na posa ke wa moi si atembe mami ngeni pesa nga de sous rendez-vous to bandela li susu to bandela lisusu ti pena mbila pena lembi biso mbila bando kweya ti solution ko zwa mama mi pesa isu rendez-vous ozo mela pe moza pena souffle te po bitumeza souffle moi sina mobali eh sa ko kimate ah kimate ko kimate mobali tant to fente atozaki pembe no anati to nto kene po to mona la police donc pesa ngande rendez-vous boye bisa mami hein tant on sala en direct na pokwa ba pesa ngande rendez-vous ya sika lisusu to kutana lisusu ba yela ngo bien boya ko soni ngai awa mwasi na mobali elo nga na zozela nde yango wana to kende na rando ngo kitoko po to swani ba video pe salami trop rando kende kitoko na zozela yo nga na za bien nga mtu ba beti eh nzoto pembe boye ni tashi ni eloko yo beta Emanuela mobali na zolo ba makile zo mona chela biso ba video po yo mtu zana ba direct ko sala ba direct la kisa biso ba direct ne tobe ba beti moda zana se ne na zo ni ata mode la kisa biso po mobali no awa apa nguse longine azana rouge amunene na makila ezo bime na munoko yo elamba no ekata ni ndengeni po na ninga Emanuela ate lambe katanite ni trasa manzaka po ozui chanceté ozui chanceté meto bandela avant goût. Oui, ça va bien avant goût. To bandela na senginde deuxième tour to bandela lisusu. To mekaki mekaki ka to meki le ba bien ngo ma son to balancer son. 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 To bandela lisusu pesa ngande sous jour po yo uta musika nga na Rotterdam, mobali na na Rotterdam. Boya lisusu. Po ni ubi na vers na gare centrale na ko ya te mbila kwera na minute na seconde pas même 5 minutes mbila kiti na ba bis. Na la poso kota dossier mami na poso loba mkie donc o likito yo ngosala so kina Chantal makwanza boye lo côté banda lelo ti lobi bozé lo côté il est trazé lo côté donc mutabimi cela ngande yo yo na zo zelo yo na ngeza ka bagarre vidéo mkie bagarre belé mobala oza mode betaye sko rambe za kingana bunda na yo mami me ozobela mode mode donc yo zo tika mode bunda nanga mais sko mode ngopona mobala mwa betinga Aza toro, aza pena yum, aza pede. Mobile nga y mobile soit beti, moi se fa panzane. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV.
Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi a combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bah fait nios au Elengi a combat congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé de Elengi a combat congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi a combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyos o Elengi a combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé de l'Elengi a combat congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss jipe kiama boss de boss.